ngasi na boya kozwa zemi na yo olandi ata ya kolongwa longola te po abaguna ngate bana na circonstance na famille na bino binisi da toi handicapé okofi Rika Kokibi. Wow. Connexion Congo Kinshasa Brazzaville. Papa Masuaku et Pachechi Mwana. Maman, est-ce que battle? Papa Masuaku Kani Congo. Azondi Mango. Masuaku tu veux Kani Madanje. Azondi Mango. Afrique, Europe, Amérique, Asie. Azondi Mango. Amokatinanga. Chekamana Kofe. Tate Katinanga. Chekamana Kofe. Amokatinanga. Tate Katinanga. Chekamana Kofe. Papa. Non mais mon goût. Faut-il rendre un message? Oh papa. Regarde, tu m'appelles bien, écoute à moi pas. Oh, il y a une canne ici là. Oh. Papa, là, pour ça, mais c'est combien de semaines? Canada à l'État, moi 2 semaines, soit moi 2 semaines, on a tout. Obliga nani parce que ministre pour ya papa tu ma comme ministre yo te tant osenga mboyo senga ni est-ce ça ma comme Canada la salle en côté mais yo senga ni nabi fait mamba mo rapidement papa tu ministre mutacha signature à se déplacer oh mais kana coûte ceci la biso comme on dit aussi le problème peut-être que c'est papa 3 semaines on a bien au téléphone sur nous mbanga te on a ko kimanga ngo kimako kimayo mais oui oh na tu on est là pour na yo mukanda esil mukanda biso mukanda mais toi qui na so mukanda kasi et pour monter est-ce que tu ça ndé mais toi qui na so mukanda mais si on a fana kula ça on a parlé yo pas comme problème à journée ndé problème nous ça libre lelo oui mais so benga na yambiti tikilanga message tira message dans son la téléphone na tira coup ba voice na téléphone au tagi message je répondre ngate na WhatsApp na normal papa na WhatsApp je peux senga numéro nini na kaya mpe na sala yo na sala mais que numéro WhatsApp yo nini papa faut c'est ngo betinga vie na combien le message je t'ai répondre moi c'est que yo dans ngasi message sila ki botika ba papa omoni yo kana biso omoni mambu ona sana yo na osala ngo pona yo denga mona ngasa ngo te na mona ekaki otala pona pali obiso teka na mona ekaki yo so verser une partie mbongo na kotika mambo na na aider yo ndeso ça problème yo benga na poko ça problème benga na poko usenga na benga na poko pesa na ta ba 18 ans na bengi te ba to finaliser makambo ba papa to ça sérieux oyebinga te ngape na ebiote papa cop ne kuta na on sa buzo baté parce que yo bimana nini on sa buzo baté nenga tout ça makambo poser benga ta ba 18 heures so na omoni so na bengi na yambite tika ta message combien de promesses au pessinga non papa de la tunika combien de promesses au pessinga promesse à mi bali il y a 3 heures sur pessinga promesse sur na ça na ça makambo ba bongote na ta reconnu ba yebi ngai nenga na bebisa réputation na ngai merci OK c'est bon papa ko non ndo kinala na tibani papa ko non musikati naki no musikati yo chango bokwani yo matia bisikulu na ota masala mona ko mitika ta mo 10 mona na ça ba contrôle yo senga no kambu yo na mutu ngana na bino sala makambo belebele papa to ta makambo bele to makambo bele ngoni nga relation na negijango ti siko na kute no na poko yo benga kaka nga osala msuka bo yo benga kaka kutu bani to plan nga okandane ka yo na nyeso aya po yo nga na solo no téléphone obi kutanga na base na base osate odigezi nga ba kutanga na base parce que za massa nga wo poso ozongeza base mais na loba ite kutana ba n'importe qui au moins na base osala masona yo posa mutapese ya ko yo diga nga place tanza ba binisika ba chenga libanda yo solo na yo siki nga na massa la foudre na betele masolo tu na bise wa mtu nga kate finga te abi mwende na zabo ba cop tu ba la foudre ba sala ngande nga père na bango elo moi show mona na giwa na bisingelo wana ya show kutu mutu donc ba ozela na kepesa ça c'est mon venir de mois za na kate ko sa kiyo ata vers kamba la esprit est-ce que mon na gouvernement ba donc ba 3 mois mais miko le pont moi ça na ka moi 2 mois na mili na biso de mois bi 2 mois ya na bisa $100 na bisa $100 na batia kutu mbonga commission sali 150 oui bien ça ba déjà mon staff na ba ran banini ba pepe zo ngela biso na masana ma poto zo ite ils a raté il faut faire go peninga la foudre il faut go peninga kake na to bien mo sa nyeso na ngam do nazo bana yo na numéro pesa na ndinga bimela kuna lupango wana na yeba te asa presque na ndinga bimela lupango wana na yeba par rapport zo ya rythme teba o ta en États-Unis atindele kopo ba yana wana kini abasela mon kopo que bien scroka ba rythme teba retro ezongela ngana mapoti so nga susu ngeza ni itachenga la wana nani ya petit yaka nani nani ya nani exote yaka nani yaka nous on vient dans ça mystique ya les cafés ya Rocambole
Ok, viens à ce que $100 ya nap. Mutu na. On a beau mapeka Et aussi maïté aussi maïté. Tu os à combien d'années? Mon vient à bino moi ça. Retour ils sont pas aux amassa. Qu'est-ce qu'on décret qui nous? Il a présenté à se présenter par Rogamol Gaza Massa mais via BTK Singa. Allez $100. omoni nde ezalaka système numéro 1 batikala na nga na otikala na ye mposa totikali na ye baye biso so naza nani nabanga bato te nga banga bato apesi notice na nga nde nani yo nani balotuna nga barita lusamba na manka bango na Paris rita lusamba amaka edina carrément wana na France Eldina carrément na posant question abena répondre ma bête pas dans ça yo kala foudre omoni na Eldina toujours on a sujet dans c'est ça non bien na yino bato ma nga no beti na place ya no nzoto mbunda ko obeta omezani omezani to juillet akela ka biso tiko to ngi vero kambola yeza lekina ayebi ba mtu afi abo ya pete ya batata répondre kamba na aleka rokambola baka gesho na nani na nzoto ka suppositoire no yana bino ole mbongo muyibi yo zo wana zo ya mbongo bongo okome bébé ozana makanisi attach ko na kisi ça nous l'a dit il peut ça okay tu chaka kelelo bi yo comme na exercer comme na okay yo like ça ye yo like biso to zuyo ya omonana fali ko mo wapi omona ko tangi mo zama ele ti ba yo ka mo na misu mo yo benga ma ele te poso de ma ele $100 ano amina ngaza commissionnaire ah ça non besoin finga nga besoin makinga se besoin makinga se mona benga ma ele te muni mo bala oli yo ka mbongo bolo ka mbonga dot Izani omuni mbata ya beta mbata ngana betonde liko ngani oyo eza maboko te maboko mona foto to ba dépenser non kela tsa mutu te non kela tsa mutu te donc il va que mon comme mona bébé yo likolo to kela tsa biso to ba likolo te mana asani ama pa to mona bueno to mo to kela yo okay na mona nzo mais c'est bien ozobenga mwana nga nana bavete bapesa bibero ke tuna na kati ti ntongo okotaki omoni yanga œuvre d'art mwana oza mwa moki kolinga olekisama bate devant mikolo na pozo question so muta na kati olinga olekisama belebele na masa na yo yo oza mokolo lupango ni bapesi yo kasi poto nde oza mokolo bo oza impoli oleki awa opesi nga mbote te babino ozaka bagénération mona bafloride abongi kanga mbanga na yo soki na bote na vana na kolisa mwana na âge na yo il faut ba mutu ozo parler devant ye et puis rectifier l'éducation au raté pas par exemple l'éducation te pose ministre éducation te retirer na mono wana wa capable obotanga ce que tongo lekia be soza d'éducation opesa bana l'éducation ko opesa bana ba leka mutu be sanki ba pesa mbote na mona te ndelemi a o mona na telema ki œuvre d'art o mona ngulu telema ka puto na kapela non peut-être na pas solo ça de parole qui ba s'il vous plaît qui ba on se manque respect tu na gesho na te so ozana na ngwepa na tu na webi so so mutu ngosaka na zana tena sakani no tena chona kata poto te papa so za muta valeur pas gesho ton okoti muta telemi na portail na bango okoti ba pesa ka mbote otuni kuna te mo za ba relation na ba porte ya banda kuna folo tuna bango ti folo tuna bango mwana obandalika mwana to mona na pédiatrie luka mtoli ya famille no keba ko luka to bebisa moral nango obili comme na luka to bi confiance na gesho te tena sopeli même nani moral no poto te poza la loka ba yayo ba fleuri da bongia ozomona ki mutaza respect so akoti pa bato apesi bonjour ava kende apesi mino nani mbote mais oza très impoli omona ki obokama pa bakoko ozo éducation te ozomona personne natali bien le quoi on appelle ça temps ou le n'importe comment on m'a sana yo ma kana sika ngai kasi bavanga na elamba na masiko balebi yango mbatana masoto keba
moi je suis pas gesso tout n'a moto marqué respect en ebisa et puis faire ebisa là non moto au bosser bakwa pas forme faire que le ko on a marqué respect ndo a je fais mbata sur la décliner na ma c'est que keba faut te ba kopa lpanga ne nani il faut parceller à lpanga bossa ne ba kopa kila ngano pambo libanga yo ndo ando kutana na monde des ténèbres kindo kitokutana na monde des ténèbres yo za provenant lando te po anine kasi da balanda te po ani masuko ne za miel na ndo te po ani basaka non nzoto loka fikini namela ozongisa omoni loboko bajoue keso batio bapite osala te tokende biso kutu midi ya 14h te mobali moko te ya génération na nga to oyo baa likolo na nga to na se na nga aondimake azwi mwasi asouffrir mpa na bango na chambre baolala ba 7-8 personnes so de ya 4 bamikotelaki moko yabike fona bimisa liputa na nga alala na nga ya salon mpo na olala bien te na longolo na esika apa mibali oyo baosutukela mpa na biso awa ya niovite na nguru to mpenza savo na mai na elongi obimisa tene o naturel moto asepela no oza dozo raisonne etanga na oya mpa ya bino na bengi avant sheri na oya oganga nini dendo na kwanga kobosana te mwanga si apele kataki ntango ota ayeska yokinga na mpo lia fonga mobali na ya na susi wana na longoli yo doso yaka vanda mpa ya biso ya liboso kotina mamba famille na nga okomondi ye mwana suka moya bamama na nga na bon c'est normal à moi si na nga famille na nga ya famille na ye non na baporte mosusu toyokana te okrea barelation mpo na kolia moda kufa na nga mpo na fufu elongwe wana barelation nyonso baoya yo mobima gesho commissionnaire anoko mama eza mawa moi si sozo paniquer mobali kapo okage sur la parfum bien omoni ata mbongo na poche nete obomanga te mama na tata na obaza so zongi expliquer bango na lembi na nga ba bêtise na moi ce qu'on est nga na lo bebele na lo ba mabe o répondre te na comment on se dirait o sabotenga o sekinga omoni ono solo biki to la 8 na chambre et ça rappelle. Pour ton information, je suis naturellement belle. Omoni moi si tini oviez aura temps vendre na posona yo sera kitoko. Sera kitoko te à to petit qui maquillage aux acabinete. Yangona qui met l'esprit. D'accord, pour ton information. Ngala moi so sentate aya komi koti ça. Comprendre? Obimisa mbongo, odotanga. Et puis, tu es la première personne à resentir le boko dans la famille. Maman, s'il te plaît, maman, n'a pas ça, parce que ma grand-frère n'a pas noko, tata moi si, maman a remis responsable. Ndo ozwanga. Maman n'a pas parce bloco anako. Combien de familles ndonda c'est pas nanga. A mon nanga dose esprit na esprit nanga mindondo. Wanda présence. Moi je suis donné le temps. Moi ça to chevauché. Moi ça tobola munoko place na boya. Na so boya to chevauché. Tika nanga taxi. Tika nanga ta. C'est bon. D'accord, on va na no yokanga. D'accord. Ngasi na boya rozwa zemi na yo. Olandi ata ya kolongwa longola te po abaguna ngate na bala na circonstance na famille na bino binsi de toi indicateur okofi gesha leki on a lelo ti lobby fashion en parlant pas omoni ba mo ba le tika bon hotel ko na yo OK passe yo kumisela mo ba c'est bon ngana obima mais sona ina kutwa et je me fous sona kutwa no créer histoire na Congo bino bokanisi buzuba nyoso to bosala le pangu na bino ngado zona kikizengi na kisengite na bano finga mimite pona ndo mela nani msusu ngonga na pakalowi na bana ekomela onga na preparaki boyebi yango te ngape na olongwa awa na sudi chanda kuna ngai na kuma na ba affaire na nga moni ba 500 ba 200 bana ozo na za kisengite ba commissionnaire bazoya na zala zobate ba bangba suma mapango na zala kisengite ngana za afimo profiter ibali nyoso ya mbango oui na bénéficier na ndoza ndeko boya euta pana yo loko euta pana yo okende imbécile tango bala za soto kotina shamba boma mwinda na bani oso yoni ngolo banga defa basi bonwa yo mbali mandute tonje makati kala bakoko lo kwata na kokande keta na kokande keta na panda mobile mali sokola na piscine te non moi je crée na la kisa tunduta mapeka
tana koloba bilo musu bantu amona ko kala ti garçon la ti pantalon nzo ne fesse moko muno ne fesse mo ko na koloba buzobe keba na maman maso tondi sa sama loko ayibili baso maka kongo te ko na kolongola sama keba fesse ande mote boy. Maman, la luga gesho, la fesse. Comment luga gesho pour tomber dans la porte ni? Oh, gesho, pour mettre la porte qui porte. Maman, il y a ça. Gesho zate, même c'est nous. Oh, la luga gesho. La luga parce que mettre la porte, bon, on mettre la porte pour quoi ça qui peut pas. Maman, si moi tu suma ya bio, c'est pas. Aussi bailler, aussi mettre ndeni. Bon, ça pas. La maman c'est pour ngate. Elle c'est bien ngate sur ngate. Ba fatsa c'est toi la numéro de ta mukete. C'est quoi la femme ça doit gesho. Na la chose que gesho. Comment ça c'est pas fatsa boni? Là, c'est gesho. C'est sur la fantia à signer za la tête. Va mettre un peu player à tout. Oh non, quand zela na nte. Oh, je sais ngana mningano. Na ze sote pour le foot la minava. Oh, pas tu no panza bo ndiaki. OK, me Maki ko no panza ça va omelette. Petite à la fête attention. On doit faire attention hier. Faites attention là. Maman, là là Luka grand fois la bino gesho. Gesho ça c'est qui m'a kende. Na ça la pose à la c'est quoi libanda ah tellement tant moi dans ce aussi mon simba. Petite na beta yo keba na ngai. Mbunda ten so to za mbunda te on no beta sente. Yo webinga. Non ibo point na zo intéressant ce matin. To sala go. Ah là ta gesho na nzoto go ilambasa na rati. Ah tsaye na poche kwa portemoni awazati. Donc bo sala ba copine na site bo sala libanda. Non, je suis la petite Keba. Na massa, non depuis la chose à massa. Non, bien ça m'a dit. Ça il y a pas qui commence à me Tala, maman. On respecte la vie on respecte la respect là, OK? On respecte mais surtout là petit porte quoi, qui porte ça ni. La ça pour ça na monter. Yebisa ndo la nous pays grand fois. Là la pour ça de laisse au coup d'un qui va sont. Moi ta réception des choses exactes. Aussi mais on peut pas ni on ça en consultation là mais. Attends, moi la table là qui la boza bon age mon. Toi ça age mon va pas ni toi ma passe na ba lek pour toi age mon ko. Hein? Oh ta mona muna mal comme toi tu marches de santé. Nini boye wala sukona wala banana. Na wala bana yo na on peut se sommer là. Maman non que faut te faire nga ponga mbaki luka kesho. Mais moi bisa kesho nenga lembo nanga. Makamna ngane le suka na leta. Faut suka na leta. Bo ba basamba. Merci beaucoup ngande la bimizo ba merci. Bo basamba à l'hôpital. C'est pas pour basamba à l'hôpital. Merci beaucoup, c'est bon. Basamba à la mort. D'accord, c'est bon. Faut tu en ni to corriger examen. Non, merci. Trop vraiment. Tout le monde recevoir bakal quoi to mi souci à tata bino. Yo se plaint. Ndela biso na nini yango? Oh, ndela bino te yo so sala loba yo za oza mise à part loba bala. Ah, tika ba bafana ni. O kama ba faire mort loba fini tebe na leta te. Ino se za muninga na ote. Na zo to beta chez les sites tebe na puta. Association des malfaiteurs, Osana Kati, le Osana Kati, parce qu'il faut pas la canailler. Est-ce que ma momine n'a pas été Tala, na ko bua ko na mai. Wasa sabaje. Papa, yo dinga te. Maka mama sina yo etaliwa. To sabaje. Papa, to ke no luka fela bila soki na pa kongo soki wapi na yo. Bino so bo sabaje. Bo se sanga ba ventir. Mais tika nga ina mteo mwana tina Natika yo. Natika yo ki moyibi na bino natika yo. Sika benga kama moyibi wana. Sika benga kama moyibi wana. Qu'est-ce qui se passe? Maman na yebi yo te. Na simbi ye parce que ba salinga ije ba fanti. Mais eza problème ba boza da bino libale ko kangi boy propriété na balabala. Qu'est-ce qui se passe? Natika ye. Nga na vani na base. Na vani na base na to sala comme de sala. Ngo sa ba je.
Si pour aller maman ko oh va vivre tala faut pas na boete comme ça nga moi si na yo talinga qu'est-ce que j'ai à voir na moi si na yo qu'est-ce que j'ai à voir na moi si na yo nga ML moi si na yo talinga qu'est-ce qui se passe tu me dis rien là na vandi papa na ko ben na yo boye to na yo tu m'as pas le sable nini tu m'as pas le sable tu m'as pas le sable kasi yango no silence respect tu m'as pas le sable yango no silence tout na ibi tout na so na ibi yango bossa ça va tout na ibi to kei papa zela non ko meme boite oyo na comprendre ok grâce tu vandi na base de ça la cop tout ça qui na fait viens pisina qui na zoya kala mi tena mo ya ye oh na pesa ki fait na bino mbongo $5,000 il peut ka sembela nga soki ndako ndi basele mama ndi na ndako $5,000 ya pas que a tout somba soki ndako pas vele ya $5,000 nga na yebi kutata makambo wana ti ye mama ka sani ni alatinga nga na pesa to bengi ve viens pisina oh na voyager na kozonga semaine oté ye bana ko mokanga mana na ko pota ko ngamela mais papa il y a un problème t'es innocent hein les fractures est individuelles tu le sais pas oui bien côté tu peux ça mbongo yete tant que pesa mbongo yé pas zaki wana te pourquoi tu t'acharnes à lui oui ba grandeur na ngate oui ba grandeur na ngate oh ma petite ok oh moi moi na tu maman non mais moi na grandeur na ngate maman c'est respecté papa fona so na mbana c'est respecté et là ko ça les ala parce que mutu wana tangu o na yaki na kutaki bazaki bango mi balé mais quand tu lui as remis l'argent ma pote azalaki maman tout na maman s'il te plaît ozalaki te oyebi makambo bien te ndenge ezalaki bavandaki na ye tu me dis pas tout quoi association na yebe loko te tuna ba biye pesa ki fait eza o pesa ki nga nakotika yo nga na yebi tout nde ezalaki nakotika yo te oyebi ke nga na mutako nakotika yo te na ngebele ata naotiko te nga na kei mais na ozelo na pokwa grâce na ozelo na pokwa na tiki oso o résoudre parce que c'est ça toke non masa o mo te ko bomela nga makambu na nga na bandeli o pardon ya o mo te ko bomela makambu na yo oya nga makambu na nga baby omoni yango te makambu na nga ndenge baby nga na bomelo makambu na yo mwasi oya nga makambu na nga $5,000 na ken nga oke pa ite papa ya ko tu o kambo ko kambo delo ko mi pesa respect pardon yo na no saba obenga nani benga via suka yanga lima fantite benga via suka bopesa nga mbongo na nga $5,000 eza ebele wana soni te obeti kape wa kilo te mademoiselle après avoir koyiba nga mbongo osali musala na yo osalaki oyibi nga mbongo obeti nga lelo donc omole sombona tanga boindeni na poto te oyo osali ni ozanga na koyiba te ko kama nga te pozo ngo potanga buzoba na moyi makasi bat botala nga donc nga na liboma wa liboma confiance yo osala ngai nga na respecter ya te ke viela moyibi moi c'est moyibi oyo bat botala bo nzoto minene bo moyibi tala osekingai vie nga kata na mabe so kata na mabe osange loko te pona moyibi ya pamba yo osalinga massage oyibi nga kosangola yo papa sur $500 na pesa no kuto déclarer mbongo na kata loko ko pesa te yo massage ya combien massage nini yo sala massage ni ya malongo yo sala ngai po zonga $300 to longole makona mikie oyo pa bino oyango kosimanga te omoi kitete ngomba ngomba ikoleka ngando okaselo kwa soni tala vie tika le kanjana nga botango yibi oyo ayibanga mbongo mama na aboni boyo no ngase mo nje osani okosala nini okosala ngelo komotela na mbongo nawo osimsenga mbongo wana bref onga pesa kombo ebala ndeni po okoma te place ngaza kina za mbongo nawo ali boma ezamba suka na yo lekisa ta kokanga nzoto te makele na promte ngane na zabo ya so mbongo na ngeza telelo na bilamba na yo na ba basket no na lotepa na boma koleka yo osanini na biso so mbongo na ngeza telelo la tepa na ali boma koleka yo moyibi ya pamba bolezi yo na voleur soni mobala soni wala lokote mawa soni ba mona bo nzoto minene bo nzoka moyibi ya mwasi moyibi bota mama kinga boyo chemsio kinga boya mwasi kinga boya moyibi ya pamba moyibi poleza pamba kasi ya mwana nzoto ezote bahali na liao na koyuma moyibi moyibi suka no
Dokiteri, nazoluba nayo lukula leso. Soki ozali na lupangu na yo kutia bandeku te bakoboma yo. Nyonso ezali koleka awa mumezaba me mokenda kotala na meso. Soki omoni fami na fami bobingo ezali seke bakola malamu. Comme on sort le bien, on sent les commandes. Tout ça les parents. On est dans le temps que le docteur, petit au cabinet, de la permanence, c'est parce que ça fardeau, on voit tout juste pour te maintenir à la vie. Mais je suis prêt, en fait, présent. Comme on a mieux ce que comme Et bongo soki ozalaka te nalingaki nasuka ndenge nini. C'est bon, je crois qu'il faut se maîtriser. Surtout le niveau que maîtrise, on va penser trop. Qui se zone là, ça demande beaucoup de repos. Et l'eau que je maintenir, parce que pour respecter ma temps, il y a repos. Tu vois, la santé n'a pas de prix. Peu importe, il faut toujours se maintenir pour. Bonjour. Bonjour. Tu vas Mimi. Azad. Azalite. Ya Mimi azate ya bana rate. Maman, on te le veut dire. Nayo katekwena tima tena nziza. Nayo kiti. Oh, mwana. Oza kokatela mokolo lunga. Bayebisi biso babi to ozali de faire Mimi. Babi eza ndako ya gesho. Ya gesho spawn. Ande nani? Gesho atindi bino pa Mimi. Oya kozwa $10 to kana donc Gesho. Ya gesho yana biso. Wa commissionnaire. Oh. Oui. Les garçons, une fois na kuta bino bozo sola oya commissionnaire, oya yaki makambila. Mwana wana ya muyibi wana. Un escroc total. Tu es bien escroc. Bon, peut-être cette information. En plus, pour mon que sa famille ou sa sérieuxité, ceux qui vous avez les qui n'aiment pas bien m'excuser. Aujourd'hui, qui tient na pêche place ya vendre, il pas ya bas. Mais qui tu vas bien là, moi tu vas vendre là. Quand on dit que qui tu vas vendre là, on a une tête. Mwana ya zali mangala. Mais c'est bon. Il y a l'hôtel d'éducation dans Awa. Ya Mimi Ya Mimi on a ça pour perception $10. Ya Mimi. Mademoiselle, Mimi a zaté et puis ça fait 4-5 jours à moi on a reçu ça à Oh papa, bon tu vois ça tu vas vendre. Biso atini biso paye gauche toi $10. Est-ce Mimi est en ndako? On retire ça. Pourquoi ni arrêter? Retire ça. On a ni arrêter. Papa, banane bosse soit avancé. Bino parce que tu ne peux pas. C'est que toi tu es impoli. Pourquoi n'a pas respect? Pourquoi tu as respect après c'est bon ma part. Toi tu es vraiment impoli. Oui, n'est pas que impoli. Pourquoi information? Tala, eza mbalgo to balasuka. Awa Mimi et si na répondre yo Mimi azaki sou awati. So gesso oti na bino boye ko $10 et pas ya Mimi na correspondance ni. A solo li na téléphone ke ya Mimi pa ebite ko $10. Bana oyo baku beti sakali baku. So ezali pesa kara papa to beto le baku ponto ala kintuka to na matadi. Laisse ma bani sala. Na pesa ni. Papa pesa que tu peux pas pesa mongo te so c'est quoi pesa lo. Ndeko na yo jali maluka mabe. Papa pesa na kokwaye na yo. Non. Ouais na yo. So kufi mukone koki o tika pesa richard na ki. Ah, eso c'est bon niveau eko. Papa kolanda na oyo. Tala mwana oyo. Kwa oyoki. Ngaka na koshakana na mono. Na saka na yo. Muzola pesa beno mbongo meyani mangala yimpi. Kolanda ite papa pesa nga. Salibe. Bon mon amour qui est sous vendre place à Mikolo, il faut y l'eau ni. Tonto tika ko lo bala yo ki. Na be lo ni na ko lo ba po. Alors ba to pona ma desu ka to ça a été batana nzungu pia propre quand ni batana nzungu. Yo soki na yeba ko kala vraiment. Tonto tika no e zo landa e ka. Amoni mama oyo tutala kana maboke kalunga. Azadi maduba mabelu kula. Ta moi si na biso. C'est normal. Ujali elonge lokula maluba naye. Et ça le hôtel, yo faut zo lenga lo ba kocho pour na go. Monsieur me fait mwana kamata nani ndeko no yoza kusakana na kai. Yozo luka nanga voile kola fura. Connexion Congo Kinshasa Brazzaville. Papa Masuaku et Pachechi mwana. Maman, est-ce que battre le